Bonjour, bonjour. Na balani na biso nyonso ya Olive TV. Et comme tango oyo to landaka ensemble, émission na biso qui se pratique. Qui se pratique, ezali émission oyo. Ezali koleka na chaque jeudi à partir ya 13h kino 14h na Olive TV. Boye tozali kosangana mpona kosakola masakoli na nkolo, mpona kokabola elongo malako na Nzambe, pe tozali kosakola matin na Nzambe na lolenge moko oyo ezali pete, to ezali simplifié, mpona ko permettre yo okoka kosolola yango. Emission na biso ki se pratique, tozali kolobela lolenge bana na Nzambe baza kosalela makomi na Nzambe. Lolenge makomi na Nzambe eza kotisama na misala, eza na bandaku, eza na mangomba, ezala na misala, na bekol, partout toza kokende. Tosalela yango na malamu, tosalela yango mabe, yango emission oyo, ezali kolobela le deux sens. Boye, ki se pratique, ezali tango oyo, tozali ko balula liloba mpona yo, tofongoli yango mpona yo, topanzi yango, pe na suka nango tokoyeba kobanguma na yango avant tokoka kotila yo na mesa po te oyeba kolia yango na sembo, okoka kodigere yango na kitoko penza. Libondeli na nga na pokwa na lelo, ezali ete Nzambe azala le maître absolu kati na esika oyo, pe parole na ye ezala autorité suprême na kati na estudio oyo, na bomoi na nga pe na bomoi na yo oyo ozali kolanda nga na esika nyonso okutami, pe na mboka nyonso yo ozali. L'esprit du Seigneur ekoyeba koinonde biso elongo na tina ete maloba oyo ekobima ekota na motema na yo na ngai lokola mopanga po to recevoir eloko ya kitoko. Libondeli na ngai ezali ete yo ozala mabele kitoko, po te mbuma oyo ekokweya ezala semence moko créative pe reproductif na vie na yo mobimba, po ozala lipamboli na ndako na yo pe na libota na yo. Boye nalingi kozala reconnaissant epai na Nzambe oyo azali maître ya batango pe ya bacirconstance, oyo apesi biso opportunité oyo yo na nga tokoka kokutana, ezala nesika nini yo okutami, ozala na Afghanistan, okutama na Beu, okutama na Kwilu, esika nyonso yo ozali lokola toza connecté na ngolu ya Nzambe, yango na pamboli Nzambe wana. Na kotonda pe lisusu l'homme de Dieu oyo azali oyo aza komema emoniselo ya chaîne oyo Olive TV ki yo le pasteur Nkosi na libondeli na nga. Nzambe azala na ye, Nzambe asunga ye, Nzambe apambola ye, apambola ndako libota na ye, apambola mosala na ye, elanga na nkolo esika azosala misala ete akontinue kokende liboso na ngolu ya nkolo na biso Nzambe. Na koloba lelo, merci na bino nyonso bozali vraiment bolalaki pongi te. Nayebi ke a partir ya mercredi mitema na bino ekomaka palupalu kozela bozela émission na bino ki se pratique oyo ezali koalimente bino, ezopesa bino makasi, ezopesa bino énergie ya sika, ezopesa bino esengo avant bokende korekipere bana na classe po te eza pe lisolo oyo bobetaka na baninga mosusu na nzela ya kelasi. Tika ete Nzambe aleka na kopambola bino oyo nyonso bozelaki biso. Na pamboli tous les hommes de Dieu oyo bayebi kokonseye biso, oyo bayebi kosiporte biso, oyo bayebi kosunga biso. Nzambe azala na bino, Nzambe aleka na kopambola bino. Na profite pe occasion oyo mpona kobenir tous ces hommes oyo bayebi kointercede, bayebi kosoutenir biso, bayebi kosunga biso d'une manière à l'autre, ezala de près, ezala de loin, oyo bazopartage na biso batango ya esengo na batango ya pasi. Nzambe aleka na kopambola bino nyonso. Na pamboli bana nyonso Nzambe apesi nga kati na elanga na nkolo na ministère ba réconcilier nyonso. Loboko na Nzambe za na bino, kimia na Nzambe za na bino na bandaku. Na profiter ce temps na sanza oyo kopambola ba mama nyonso ya mokili,
Obanda na mama na ngai Isabelle Mwenga o na pamboli ya mingi na pamboli vraiment mwasi na ngai Francesca na pamboli bana na ngai nyoso nzamba pesi ngai na nzoto pe na molimo na pamboli ba mama nyoso ya mboka na biso ya communauté na biso na Londres na pamboli vraiment ba basi nyoso esika nyoso bokutami na lobi ete longoni ya nkolo pe li pamboli ya nzambe ezala na bino. Lelo na e programme na biso bozali bongo na ngai moko mosakoli ya nkolo interprète ya nzambe oyo nazali papa Nsimba tope na mokuse tokobenga pasteur Nsimba oyo nzambe apesinga mwango pengolu ya kokamba lingomba oyo tobengi centre chrétien de réconcilié tozali wana CCR ministry tozali basé na Tottenham Tozali basé na Tottenham esika église na biso ezali toyanganaka chaque dimanche na 14h kino na 16h pe chaque mercredi tozalaka na intercession na biso ezalaka na 19h kino na 21h pe ezako salama na kati na église na biso oyo ezali situé basé na Tottenham justement na Lordship Line Okomona mise za wana na park ya munene na sima ya park wana toza wana na oyo ezali soko komika na park na suka balabala oyo kota na roundabout okoti yango na droite na yo ezali church line soko landi okiti na se okuta biso toza wana mais avec le temps émission loko les okende je crois adresse eko défilé ba fond na biso eko leka Bozwa ba numéro à fond, bo contacter biso, toza na posa na bino, toza na bo senga na bino, bo ya ebele ko rejoindre biso, zambe akozanga ko pambola binote. Na kati na église, besika ezae mingi pona batu nyonso, lolenge moko na motema nanga, esika ezae ko fuluka, pona yo mama, pona yo papa ozolanda biso, oyo vandi na ndaku, oyo zoki zoki na mangomba msusu, yaka biso tokotya yo na kimia. Boye pe okokipe ko landa masakoli na biso matea na biso nyonso na nzela ya YouTube soko ke na YouTube okomika ka papa Nsimba okangisi yango anemo okozwa masakoli na biso ya chaque dimanche pe na bosanite tozalaka pe na veiller de prière na biso chaque vendredi malheureusement pour le moment ezako sala manandaku mais espace ezali vraiment suffisant Soki yo ye okozala le bienvenu pe toko bonde la butu mobimba ko banda na ngonga ya 0h kino na 5h ya tongo. Donc na mukuse programme na biso ezali dimanche service de 16h de 14h à 16h, mercredi intercession de 19h à 21h pe vendredi tozana veillé chaque vendredi na 0h kino na 5h. Soki yo ye nzambe akozanga ko pambola yote. Sans plus tarder, na leloyo, na équipe technique, naza assisté nandeko Alain, waza moulinga minangai, yende ako permettre bino, tozwa contact nanzela ba fond, pote toko kako solola, oyo nzambe abongisi pona biso na pokwa na lelo. Sans ko umela lsusu na ko tarde te, semaine passée tolobela ki toujours, na ministeri na biso ako lobela ba Christo, Na semaine passée, tolobela ki, mo Christo azali mungwa pe azali mwinda ya mokili. Lelo toko avanse, na sije mususu, oye zali ete, pona ko klotire seri oya mokuse. Lelo toko sakola natina, ya mo Christo azali ambassadeur. Boye toko umelate, toko kota lombango na makomi, pona ko yeba, oyo nzambe abongisi pona yo, Pepo nangai na pokwa na lelo. Sorry. Tokotanga wana na mukanda ya mibale, to deuxième livre ya Koritien, na chapitre 5, pe tokozwa kaka lokola momesano, verse bobele moko. Na mbalo yo tokozwa verse tonzela ya zomi na mibale, verse 20. Mukanda ya deuxième Koritien, Chapitre 5, verset 20. Na kubandela, lelo toko partage. Na deuxième livre ya Koritien, chapitre 5,
verset 20. Na lombango na tangi na kombo na Yesu. Nous sommes donc des ambassadeurs envoyés par Christ. Et c'est comme si Dieu lui-même vous adresse un appel par nous. Nous vous en supplions, au nom du Christ, laissez-vous réconcilier avec Dieu. Donc, utilisez kaka, éteigne ya ebandeli, ya verset oyo, Bible l'obite, nous sommes donc les ambassadeurs envoyés par le Christ. Tozali wana ba ambassadeur oyo totindami epai na Christo. Lelo tolingi to kabula makomi oyo ezako talisa biso ete mo Christo azali ambassadeur. Je crois ambassadeur ezali titre oyo yonanga spécialement biso to na mboka mopaya toyebi malamu. Parce que na ba mboka nyoso tozali ezalaka na ba représentant ya bamboka na biso na kati na bamboka oyo to vandi pe to benga kabango ba ambassadeur. Donc ambassadeur na mokuse ezali moto yo atindami moto yo batindiye pe moto wana batindiye ba pesi ye message landanga malamu yo za kolanda. Prete attention po nzamba lingo pambolo na likambo moko. Ambassadeur azali moto nyoso oyo atindami batindi ye, amitindi ye mokote, me batindi ye. Batindi ye pe kotinda mawana, nalikolwa kotinda mawana, bapesi ye message. Pe message wana ya juango, po ayako limbola yango, o epaya bato, oyo bazali bapaya. Hallelujah. Glory be to my Jehovah. Glory be to my God. Ambassadeur nako zongela azali moto nyoso oyo atindami pe epesemeliye message to masakoli oyo ayako limbola na bapaya. Amen. Je crois au saisir au moni elokwana yangwana awa Bible za koloba nous sommes des ambassadeurs yonanga tozali ba ambassadeurs mo Christo abengami ambassadeurs. Yo soko ye bakangote, me tango yo ndimeli nzambe, tango yo bonzi bo moina yo, epa ina nkolo, tango yo invite, nkolo afanda kati na yo, kolo azue sika, a etabli, e bonga na ye kati na yo, yo okomi ambassadeur. Elingi koloba, okomi moto yo otindami, pe nzambe tango atindi yo, apesi yo message, pote message wana, okende, ko sakola yango, ko limbola yango, ko tela yango, ko bangu muna yango, na mboka bapaya. Hallelujah. Glory be to my God. Na ebike na poko na lelo, moto moko ako pambola ma, moto moko ako pambola, pako pambola ma, n'espace nyoso, yo kutami, prete kaka attention na yo, po nzambe, alinga seme, semence moko, na bomo ina yo. Nazako tsakola mingi koleka oyo babengami bana na Nzambe oyo babengami ba Kristo pote mingi toza ba Kristo me to yebi role na bisote to yeba ka position na bisote kati na nzoto na Yesu me Yesu lelo azako loba mo Kristo azali ambassadeur. Glory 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 be to my God. Bible lobi yo azali ambassadeur. Mon Christo azali ambassadeur. Sokotali ambassadeur. Okomona ete ambassadeur. Azalaka. Moto oyo atindami. Alléluia. Maintenant atindiye. Ezali mokonzi. Alléluia. Ambassadeur. Ezana mokonzi moko. Yamboka moko songolo. To yamboka na ye. To ya ekolo na ye. Mokonzi ya mboka wana, oya zali moto ya mboka, oya zali kokamba mboka, yende atinda kabiso. Tangu Bible lobi yo za ambasadeur, elinko loba, mokonzi ya mboka na yo, atindi yo. Hallelujah. Hallelujah. Donc ambasadeur, atinda maka,
et pas naba ministre te ambassadeur atinda maka et pas naba gouverneur te ambassadeur atinda maka et pas na chef du quartier te ambassadeur atinda maka et pas ya PDG ba compagnie te mais ezali mokambi ya mboka nde atindaka ambassadeur. Alléluia. Mwana na nzambe azali ambassadeur pote azwa malako atindami ko ute pai na nzambe oya biso mokonzi ezali nzambe oya biso mokonzi kombo na ye Jehova oya biso mokonzi kombo na ye Maranata oya biso mokonzi azana bomo he is the living God azako sala yangwana tobenga kaye nzambe na bomo. Amen. Ambassadeur, yozali ambassadeur na mokili. Ezali na président ya mboka na yo akotinda yo. Maybe ezali na roi ya mboka na yo akotinda yo. Maybe empereur ya mboka no akotinda yo. Ça dépend ya mboka oyoyo uti régime ya mboka na bino ndenge zali. État ya mboka na bino ndenge zali. Boye biso ba Christo toza pena mboka na biso. Pena mboka na biso wana. Tozana mokonzi. Oya tinda biso. Kombo na ye El Shaddai. Kombo na ye Jova Jire le Dieu ki pourvoi. Yenda tinda yo. Yo mo Christo. Ozana mokili. Oye bakate. O uta wapi. Ozo kende wapi. Ozo tambo la nzela nini. Metika nzamba lobela yo. Na poko analelo. Ke yo yaka yo mokote. Men zambe nde atinda ka yo. Oya na mokili oyo. Alléluia. Ambassadeur atinda maka. Pe tango mokonzi. Po mokonzi mokonzi ezala. Ezala officiel. Po mokonzi ezala na kilo. Po ezala na valeur. Ezala na reconnu. Ezala reconnu. Mokonzi wana esengeli. Ezala kati na espace moko territorial. Donc mokonzi ezala ka likolo ya nation. Likolo ya ekolo. Mokonzi ezalaka likolo ya espace moko démographique. Alléluia. Eza na territoire. Donc ambassadeur nyonso awutaka na territoire moko songolo. Oto bengi ango pays. Alléluia. Ou bien kokoza la royaume. Alléluia. Donc mboka na mboka eza na structure nango. Yangwana mokonzi. Poza la mokonzi. Esengeli ozala na mboka. Na territoire oyoza kokonza. Na territoire oyoza kokamba. Pe territoire wana. Ebengami pays. To ebengami nation. Lo lende Bible zakoloba. Mo Christo. Azali ambassadeur. Ote ambassadeur. Atinda makepai na nzambe. Me ye awutaka. Epe na territoire moko songolo. Alléluia. Tolobi ambassadeur akenda kako explique mibeko na paya na bopaya na bapaya elingoloba outi na mboka songolo batindio na mboka songolo pe biso lokola toza bana na nzambe lokola toza ba ambassadeur ya nzambe totinda maka ko ute pai na mokonzi na biso azali nzambe me to outi na territoire na ye oyo babengi bokonzi na likolo royaume de Dieu. Alléluia. Yo uta epai mosusu te. Soko sosola kango te. To uta na bokonzi na lola. Yangwana soko fandi yo moko. O sala reflexion. O banda ko kanisa. O rezone. O mituna. Avana bota manazala ki wapi. Alleluia. Pele lo nazana mokili. Elingo loba. Malgré yo zana mokili yo. O bota maka. Me avan yo bota ma. O zalaka quelque part. Quelque part en haut, au coquico localisé en haut peut-être, au coquico défini en haut peut-être. Mais tikana yebi sayo, tangu yo koma ki mo Christo, nzamba zaliko fongolo miso, ete mo Christo, a utaka, na royaume ya papa, na royaume ya kolo, na royaume ya Yesu Christo. Alléluia. Yangono moni mo Christo, azali ambassadeur. Tant que nzamba lobi mo Christo azali ambassadeur. Elinko loba awuti na mboka na nzambe. Nzambe nde atindi ye. Pe nzambe tango atinda ka moto. Na ba mboka na biso toyebi. Tango president ninko zwa mokano. Yako delege moto. Akende ko representer na mboka papaya.
akopo na moto ya lingi. Alléluia. Yelingo loba. Président aponi moto moko songolo. Mais pour la moto wana bandako, ça la fonctionne aye ko jouer rôle na ye étant ambassadeur. Il faut décret moko présidentiel. Ezala. Yelingo loba. Mi beko epe sami. L'otomo epe sami. E koma mi na mi kanda pwe koma officiel. Décret wana. Yelingo loba. Ba pesi yo nomination. Mwana na nzambe oza mo Christo azwa nomination ko ute pa na nzambe azala papona ye pe ba pesiye nomination elingo loba mo Christo arami pona kate alleluya mo Christo ami komi sakaye mo ko ambassadeur te po esalama jamais na mokili ke moto a décidé ke banda le longa na komi ambassadeur ye moko non il faut président à sa la nomination à sa la décret présidentiel oyo mboka mobimba et qu'on respecte bongo yango ko pesa ye le tomo akende nesika bazali kotinda ye yangwana pe yo mwana nzambe oyo zali ambassadeur nzambe apona yo nzambe atelemisi yo ko uta na mboka na ye pe apesi yo décret wana à sa li décret wana porte yo okoma solo mwana na nzambe Yangona moni, décret salama ne kuluzu. Alléluia. Ne kuluzu décret salama. Tant ou yesu alaba ki tout est accompli. Et zala ki accompli. Pote na vina yo. Okoma ambassadeur yankolo. Pote zala ki accompli. Pote yo telema. Okende na moka songolo. Ko landela. Mitindo. Lontomo. Yamo konzi na bison zambe. Okende. Ko sakola. Ma komina zambe. Ko mema. Décret wana. Comme ma carte présidentielle na yo, o présenté yango et pa na ba paya. Alléluia. Glory be to my God. Boye na pays mokonzi azali, na za ko dirige mboka, pe asali nomination ya mutu songolo, pe tango aponi moto wana. Si ko koma, il faut ba pesa ye ba lettre d'accréditation. Alléluia. La ndanga malamu. Ambassadeur aya kabiye la te. Ambassadeur aya kate ke ye moga yeko pe sa explication na monoko. Te, il faut avoir une lettre d'accréditation. Vous allez reconnu officiellement na mboka oya uti. Oyo pe kozala considéré na mboka oya zako kende. Alléluia. Yangona mwana nzambe azali ambassadeur. Mo Christo azali ambassadeur. Pote nzambe aponaki yo. Zambe alongoli yo na mboka na yo wezali royaume de Dieu atindi yo na nkufa Yesu Kristo pote yo kende na mboka moko songolo okende ko representer ye pe apesi yo ba lettre d'accréditation elinko loba Zambe wana atindi yo apesi yo droit obenga ma mwana na ye tango yo ndimiye pe apesi yo lettre d'accréditation o ezako laksa ete bandalelo yo komi mo Christo bandalelo yo komi ambassadeur c'est à travers le baptême alléluia to uche pa na nzambe to uti na bokonzi na lola to zui baptême to zui mwango wana na nzela ya nkufa na Yesu c'est là où nous avons été rachetés. Et si ka makile sopanaki, talo e futamaki, po yo koma mwana na nzambe, po yo benga mamo Kristo, po yo zala solo ambassadeur, mais po na makambu nyoswe kokisama, e sengeli na yo, o le kape na bateme, o ezali nkufa elongo na Yesu, pe ko sekwa kati na Yesu, bongo wana, ezali ba lettre d'accréditation, o ezako lakisa ete, yo komi signé, o komi marqué, na molimo na nzambe, na makila na Yesu, po yo komi mwana na nzambe po yo komi représentant officiel ya nzambe po na ko représenter ye po na ko expliquer ma komi na ye ko sosoli sabato ko limboli sabato malako na nzambe glory be to my Jehovah hallelujah boye bible lobi ete mo Christo azali ambassadeur please ba numero zo leka bo benga biso na yango te Bose la tang ba ufongo la lini comme ça bo banda ko benga biso ba numero yo ezaka apona ko tin la biso ba test nzambe apambula mutu moko bible lobi ete mokonzi tangu atindi moto o ya poni atindi ye metango ko tinda ye
akoya maboko pambate bako pesa ye ba lettre d'accréditation ba lettre d'accréditation tango ya ko soa lettre d'accréditation wana akoya sikoyo akei batindi esiko na mboka mopaya. Alléluia. Ce qui est un Zambien, jamais un Zambien qui est l'ambassadeur de la Zambie. Et ça, la makate. Alléluia. Nalingi yoso cela. Jamais Congolais qui est l'ambassadeur de la Congo. Et ça, la makate. Jamais un Afghan qui est l'ambassadeur de l'Afghanistan. Et ça, la makate. Ce qui est un Zimbabwe. Baponi yo comme ambassadeur et l'ingoloba yo comme ma ba lettre d'accréditation ko uta mokonzi ya Zimbabwe ko uta ya mokonzi ya Cameroun to ya Gabon aucun ngona mboka bapaya et sika yo kende ko représenter mokonzi ya mboka Gabon. Alléluia. Donc esengeli na yo baponi aucun de ko sala musala à l'étranger. Alléluia. Mona na Nzambe mon Christo a bengami ambassadeur porte a utaka na mboka na lola me batindie na mokili oyo na mabele oyo aya ko representer Nzambe na lingi yoso solelo ko moko yo comprena ka tendenge nino za na mokili yo yeba ka tete na nino za na mokili yo lo bakete yo yaka na mokili pona ko accompagner batu parce que tu ne te retrouves pas. Na lingi yo fongo la misu na pokwa na lelo. Soki yo zana mokili oyo. Parce que Dieu a tinda ki yo. Parce que Dieu a pesa ki yo message. Oyo ko ya ko represente ye. Na mabele oyo. Na mokili oyo. Biso to aliko tambola. Bambu tula mokili balobi. Mokili yangana. Metika na ye bisa yo. Biso to ya ki awa. Pona kotika la te. To ya ki awa. Pona libela libela te. To ya ki awa. Pona gozala sekote. Meto zali bobele baleki. To yaki na mission, to yaki na mission, to yaki na mission. Alléluia. Nalingi yo comprendre. Un jour, okotika mwasi na yo. Un jour, okotika mobali na yo. Un jour, okotika bana na yo. Okoleka, tangu ya mission na yo ekosila, tangu ya mission na yo ekokoka. Yo kozonga, esika ya mokonzi, epa yo utaki, pona kopesa rapport. Yangwana mwana na Nzambe, azali mo Kristo. Mon Christo, azali ambassadeur, ou taki na mboka lola, ou tinda maki, ko epay nan kolo, ou azamo keli abatu nyonso, yabi loko nyonso, ce Dieu-là, azan zambe na bomoy, azan zambe abakouler te, azan zambe yamboka songolo te, azali le créateur, ou ya créa nyonso, ou ya kambaga nyonso. Et Zali Nzambe Oyo, Azali omniscient, omniprésent, peu omnipotent. Oyo ako vivra ka seko na seko. Azali créature te, Azali ekela mute, mais yende akela. Penzambe wana tindi yo, alongoli yo na mboka na ye alola. Atindi yo na mokili Oyo, po yo yako represente ye, po yo yako represente royaume na ye, po te yoza na message na ye, po na ko explique na bapaya. Elinko loba, na ba Oyo ba yebi nkolo te. Ba oyo bazali mosika na nkolo. Ba oyo bazali libanda na mwinda. Po yo yako sakola. Masakoli na Nzambe. Glory. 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 Mo Kristo nyonso. Azana message o Nzambe pesa ye. Azana message d'amour. Oyo Nzambe pesa ye. Ayako temwane na mokili. Mo Kristo nyonso. Aza oblige a evangelize. Yoso sur la gangote. Mais Bible zoloba, aux alliés ambassadeurs, aux oies qui message, aux yako expliquer na bapaya, et l'inko loba, Nzambe a pesio, maloba, l'otomo, aux yako expliquer, naba oyo, babunginzela, naba oyo, ba yebi Nzambete, naba oyo, ba kangamara na milangwa, ba oyo, ba teka vina bango na ba démon, ba oyo, ba zali ko servir ba idole, ba oyo, ba bebi sami pour ba posta na nzoto, yo tindama, pour na ko gagner ba ame. Et sengeli na yo, oye bako sakola. Nzambe benga kibiso, to koma mungwa, pe mwinda mokili. To influencer, pe to mema changement. Et sika nyos to zali, to pe sabatu posa na message. Oye zako bima na bibebu na biso. Na message, oye zako bima na comportement na biso. Na conduite na biso. Na message, oye zako apparence na biso zako lance. Na message, oyo témoignage, ya Nzambe, kati na motema na biso, ezako lobelaka batu. Alléluia. Mo Christo,
Oza motoro kanga monoko te. Poza ambassadeur. Oya ki ko représente mboka na yo. Oya ki ko représente mokonzi ya mboka na yo. Esengelo za na message ya ko pesa. Esengelo za la miroir. Oza ko présenté image ya mboka na yo. Image ya mokonzi ya lola. Glory be to God. Bongo yo. Soko za mo Christo. Miroir na yo zo reflete image nini. Image nini yo zo reflete. Mo Christo. Esengeli. Azala, toloba kina ebandeli, mo Kristo, aza miniature ya Yesu. Elingo loba misala ya Yesu, eza katina yo. Miroir, yo soko komi miroir. Elingo loba, batu bazo mona katina yo, bazo mona misala ya Yesu. Na misala Yesu, okokuta ko tonga te. Na misala Yesu, okokuta ko finga te. Na misala Yesu, okokuta ko hina te. Na misala Yesu, okokuta ko kabwa na te. Na misala Yesu, okokuta... Okokuta ko bomate, okokuta, oh, makambu ya bosoto te, baposa ya nzoto te. Na misala Yesu, okokuta bobele kimia, okokuta bobele sengo. Yangwana mo Kristo, azali mwinda, azali mungwa, azali ambassadeur, potaza miroir, oyo ayeko represente bokonzi ya lola, oyo ayeko represente Mokonzi na ye, azali envoyé spécial. Mokonzi, ambassadeur azalaka envoyé spécial. Ya mokonzi. Alléluia. Alléluia. Pe, ambassadeur nyonso tango ayaka. Ayaka na lettre ya accréditation. Pe, na mission na ye, azana responsabilité ya ko sala. Azana mosala oye segeli ya sala. Na mboka wana. Ala kisa. Image ya mboka ya uta. Ape sabato. Ba vantage oyo. Mboka wana ya uta ezana ngo. Batuba yeba. Nini ezana mboka wana. Benefice na bangwe kozala nini. Soki ba kopere. To ba kolabore. Na mboka wana. Aleluya. Ambasadera ya kata koti na biru afandi ya kangi maboko. No, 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 no. You are wrong. Tika na ebisa yo. Soko zande wana. Oza katina désobéissance. Ambassadeur, ayaka, il faut abanda ko proposer, il faut abanda ko sala ba contact, il faut abanda ko consulter. Aye po ateka, mboka na ye lokola produit. Alléluia. Mwana na nzambe, mo Kristo nyonso tango ye na mokili. Ayaka te po akanga maboko azotala mokili. Ayaka te po azui kayuna ya beta kaka kayuna ye, azui mbongo na zosala kisangala na ye. Non, non, non. Mo Kristo abenga mi po na ko propager la bonne nouvelle. Yangwana na lettre d'accréditation na ye, pe na mission na ye, ba pesa na ye buku ya bomoi. O to bengi yango Biblia. Alléluia. Ba ko pesa ka ye mokanda mosusu te. Bako pesa kaye moka, pa uche pa ina nzambe. Mokanda moko ka nzambe na biswa zana ngo. Ezali Biblia. So kiba yeli yo mokanda mususu. Ko kamata yango te, kondima yango te. Po e uche pa yaba nzambe abikeko. E uche pa yaba nzambe o bazabe kelamu moto muto asali bango. Me nzambe na biso, wazale kreator. Buku neza kaka bobele moko. Ese la Bible. Ezala mukanda mibalete. Ezala mukanda misatute. Mokanda moko kaka, oezali constitution ya mboka lola. Mokanda moko kaka, oezali constitution ya mboka lola. Tobengi yango Bible. Bible, ezali mokanda ya ba instruction. Ndenge nini yoko vanda na mokili. Ndenge nini yoko sala na missiona yo. Ndenge nini yoko kolabore na bato yoke kokuta. Ndenge nini yoko approche bato wana. Ndenge nini yoko talisa bango image ya mboka na yo. Alléluia. Glory be to my God. Mon Christo azali ambassadeur. Ambassadeur ayaka maboko pambate. Mon Christo ayaka maboko pambate. Ayaka na Biblia na ye. Ayaka na makomi na motema. Motema na ye fulukina makomi. Pe mon Christo tango makomi vandi na bomo ina ye. Yazalaka exemplaire. Alléluia. Mon Christo ezaka kate amemi Biblia na sanduku te. Bible faut fanda na motema na yo, il faut za l'exemplaire. Elingo loba, oyebi makomi na nzambe, ozali pe ko salela yango, ozako tiango na misala, ozako banga yango, pe ozako tambola na kotosa mibeko nyoso ya mboka oyo yo outaki. Alléluia. Yangwana mwana nzambe abenga mi mo Kristo.
mwana nzambe atinda mikouta na mboka na lola epai na papa na biso awuti na territoire ya seko babengi royaume de Dieu esika wapi totambola kana mabele ya wolo esika wapi matiti ya zako bete la biso banzembu kitoko esika wapi banzete zako saliwe biso pe ezali ko adore nkolo na bomoi esika wapi maladi ezalakate minyoko ezalakate mitungisi ezalakate esika wapi kayu na biso ezalakaka bobele moko ko glorifier pe ko élever ce Dieu grand Dieu ce Dieu magnificent ce Dieu puissant eyo azali nzambe oyo azali incomparable yango wana mwana nzambe tango atindami lokola ambassadeur ayaka na mikanda oyo eza ko officialiser ye na mboka azali pe na mboka wana azali akosala mosala selon institution ya mboka oyo ya uta kolandela biblia alleluya okosakola yoza na eglise okoma kosakola mpo na yo moko ozali ambassadeur te yoza mosali na nzambe obandi koteya bato vi na yo oza esengeli na yo oteya bato la constitution de Dieu ya mboka na biso ya mboka na nkolo esengeli toteya bato bosolo toteya bato bonzambe tobima na masolo tobima na baraconta tobima na babavardage to se concentrer na la parole de Dieu toteya liloba na nzambe na bosolo na bintention ya malamu to non na bintention ya mabe alleluya ambassadeur atinda maka po aya kolimbola masakoli constitution ya mboka na ye alléluia atinda makate po abanda ko manipuler la bible non mwana nzambe aza na droit te mosali na nzambe aza na droit moko te soki ayebi kotosa pe kobanga nzambe ya ko manipuler parole de Dieu okoki koteyaka bato te mpona avantage na yo moko okoki koteyaka bato te mpona kose défendre mabe na yo mpona kobomba bosoto pe mbindo na yo ya ezaleli na yo non mon Christ ya solo, mon Nzambe ya solo, ambassadeur ya solo, ne prêche que la vérité et rien que la vérité. Oyeza ko uta na mokanda ya nkolo, oyezali constitution ya mboka na biso. Alléluia. Glory be to my God. Glory be to my Jehovah. Adonai oza Nzambe. Mon Christ azali ambassadeur. Nzambe apesi ye message diplomatique ezali koteya bato bolingo ezali koteya bato makambo ya mboka na lola nzambe abengi biso toteya bato bokonzi na nzambe abengi biso te tosakola bafitilité non tosakola bafitilité non nzambe abengi biso toteya la vérité toteya biso moko te mpo bato babetela biso maboko toteya biso moko te po tobanda ko ezala nzela na biso ya koforce bato tobanda ko drible bato balinga biso na makasi non nzambe abengi biso toteya constitution na ye toteya bokonzi na nzambe tosakola bato bayeba bosolo bamona bayeba nzela yesu kristo alekaki balanda nzela yesu kristo ayebaki kolakisa biso po te bakomprendre ete bazali bapropriété privé ya nzambe na bomoi oyo afuta talo na ye sur la croix du calvaire bakomprendre ke sans la croix moko te akomona nkembo na nzambe moto bato na mokili bakomprendre sans la croix le sali eza te a part yesu lobiko eza asu na nzela mosusu te alleluya Glory be to my God. Mon Christo, azali wana ambassadeur, atinda mina mboka bapaya, bapesi ye message. Pe message wana, aye ko sosolisa yango, ko limbola yango, epai na bapaya. Yango ne bandeli na lobaki ambassadeur mokote a operaka na kati ya mboka na ye non il faut kende à l'étranger yango na biso to uta na mboka na lola to ya na mokili oya masumu poto te ya bato bomengo ya lola poto te ya bato bisengo ya lola poto te ya bango bonzambe ya oya nzambe na biso to te ya bango nini yesu asala pona yo pona ngai to lakisa bango lolenge nini
tozali batuna malamu nini Yesu azo sala kati na vina biso. Alléluia. Nzambe yangwana loba atia témoignage na ye kati na vina yo. Mwana nzambe nyoso aza témoignage. Mwana nzambe nyoso azana litato li ya kopesa pai na bato. Pote wana ezo faire partie ya message oyo nzambe atinda pa na biso. Yangwana loba kite parfum ezalaka apparence apparence na yo eza parfum ya mwana nzambe apparence na yo il faut un message okoza na apparence ya basi ndumba te poko bando kupesa message ya bundumba. Alléluia. Okoza na apparence ya bamiyibi te poko pesa message ya kuencourager bamiyibi. Alléluia. Okoza la na apparence ya batuna ma batuna solo kate to batuna milango te to ko pesa batu posa ya kokota banzela mabe apparence na yo il faut zala ya mwana nzambe il faut zala ya sembo il faut zala ya kimia il faut la ça que yo ozali solo na elembo ya nkolo. Alléluia. Ya mwana mwana nzambe abenga mi ambassadeur ambassadeur nyonso ayaka ko sakola masakoli na nkolo afanda katepo na ko observer mokili akanga kama boko te yo mi monaka ete yo yaki ko tika ba msusu peut-être monaka makambo ya vina yo kangama pote yo ni ko te ya bonzambe te po yo yebi ko sakola te po yo za ko beir te yambe nzamba lobaki Yesu lobaki aller partout dans le monde alobaki na ba pasteur te alobaki na ba apôtre te mais alobaki na ecclesia alobaki na bana nzambe aller partout dans le monde pour na ko prêcher l'évangile côté ya ezana ndenge belé mingi toko sakola na makomi ba msusu ba ko sakola na ko pesa misolo ba msusu ba ko teya batu na bolingo ba msusu ba ko teya batu na ko sunga ba msusu ba ko teya batu na ko bondela ezana lolenge belé to sakola ka makomi yo pe ko ki ko sakola na sima na biso soki yo supporter biso o soutenir biso ezape lolenge ya ko teya maloba na nkolo. Mais moi, Nzambe, a benga makite po akanga maboko. Parce que tango Nzambe tinda kiona mokili. A pesa kio constitution. A pesa yo message. A tie témoignage. Katina yo. Po yo sakola bon Nzambe. Alléluia. Yangwana. Tango ambassadeur. A tinda mina mboka songolo. A ye ko represente mboka na ye. Il faut azala na place. Azala na bureau. Azala na maison. Ya diplomatie. Oyo abzo sala musala na ye elongona ba sali oya ye na bango mesika wana to yango to benga ka ambassade ngana yo to ebi malamu na ambassade nyoso ba loi oye jera ka ambassade nyoso ezala ka loi ya mboka oyo esika to uti. Alleluia. Yango na ambassade ambassade ya ba Kristo ezali eglise. Amen. Yo comprena ka tetika na sosolisa yo mwana nzambe tango benga mi mwana nzambe tango yo benga mi mo Kristo tango yo benga mi ambassadeur oye ko representer nzambe esengeli ozala na ambassade ambassade wana za eglise wana za bureau esika yo zo sala na batu nyonso na ekipe oyo bozo ko defendre constitution ya mboka na bino oyo bozo ko projeter image ya mboka na bino boza ko teka image ya mboka na bino pona ba oyo ba yebi mboka na bino te ba yoka sango ya mboka na bino te ba yeba la vérité ba yeba que nous avons un Jésus vivant tozana Dieu moko oza puissant oza nzambe na bomoi oza solution Nicolas Makamnyoso oza ka solution na ba problème ya batu nyoso oya memaka kimia donc yo ambassadeur nyoso il faut ala na ambassade sikozo sala. Malheureusement, dans le pays, où il y a la République bananière, où il y a une ambassade, une ambassade qui a téléphoné dans la cabine dans Libanda. C'est malheureux. Alléluia. Oh, imaginez-vous, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps dans le corps de Christ. Dans une ambassade, dans le corps de Christ, le chauffeur de Zate, il y a un manteau dans le bureau. C'est malheureux. Imaginez-vous, vous avez ça. Il y a un royaume, il y a un Zambé. Yango na zagolo bela mangomba beglise eza la église universelle eza la église locale nyonso tu esangisa mi esika moko ebenga mi corps de Christ boye na kati na corps de Christ esengeli to yeba ko representer nzambe wana esengeli to za la solo na image ya mboka ya lola. Alléluia. Église gozala to ko komisa mo zikite esika ko finga ka batu
Et si yako tonga ka batu. Et si yako yako sala ka concurrence ya bilamba. Et si yako lakisa naka. Et si yako yako lukela ka ba copain na ba copine. Non, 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 non. Église esengeli ezala miroir ya royaume ya Nzambe. Royaume ya Nzambe za royaume ya Kimia. Royaume ya Nzambe za royaume ya Sengo. Royaume ya Boboto, royaume ya Bolingo, royaume ya Bomoko, eza royaume ya victoire. Alléluia. Yangwana tobandi koloba, église eza ambassade ya royaume na biso. Église eza ambassade ya royaume na biso. Na bamboka oyo, ba pays de loi, esika mibeko respecta maka. Église eza lieu sacré. Baibi ko pesa yango valeur. Na yebi na zana experience moko. Na bambula moko eleka. Bande koto waka na bangona Nzambe malamu. Na bon Dieu baibi. Tozo sambila na Acne. Na Baptiste Down Church. Evenement moko esalamaka na mboko yo. Ndeko moko Nigeria. Ilfale bazongi sa ye na famina ye. Ndeko wana kimi ake kota na eglise. Wana bomba magikuna. Tika na yebi sa yo. Mbula matadi ya mboka oyo, bakoka kukota na eglise wana te pona kuzwaye. Aleluya. Bakoka kukota te, bakoka kuforse te, pona baki nbazwa na Nigeria wana. Eza masolo te, eza experience, oyo ngana vivre. To vivre yango pote banako sambela, nesika wana. Bande ko bazola nanga, oto zaki na bangwe longona Nzambe malamu. Bayebi papa Ntsimba, bako yebi sayo likamboyo. Ndeko wana na famina ye, bazalaki ko vanda na kati na eglise. Me leta, akora kokota tabi misaye, il fallait ba négocier. Pona nini, église eza ambassade yankolo. Il faut ba respecter yango. Eza territoire moko étranger. Loi o eza go renye kuna. Constitution eza go renye kuna. Eza la kaya mboka ya origine. Boye église eza esika oyo. Eza lieu sacré. Eza esika loi ya mboka na biso. Ya lola eza go sala. Yangono moni batu na mokili. Nazolo bela na ba pays de ba pays eza ba république bananière te. Nazolo bela ba mboka solo esika lua salaka. L'état mula matadi akokota na église te sans autorisation. Alléluia. Boye ndeko wana fanda kina Acne. Basali na batu ebele ba grande personnalité a mokili. Ba yaki pona kokote la ye. C'est là où j'ai eu la grâce. Yako mona le révérend Jesse Jackson. Po azaki moko na ba oba yaki kuna. Il y a eu Mandela aussi, mais na mona ki Mandela te. Mais na zoki grâce ya kokutana na révérend Jesse Jackson. Ne sika wana po ya ki kotala ndeko wana Nigeria. Alléluia. L'état kwa kokota kuna te. Na yebi événement moko esalama na Amérique latine. Tango ba américain ba yeko kanga le président Noruega. Eza mwa kala na yebi sumbula te. Akima ki na église catholique abomba na ki. Mais ba koka kozwa ete. Il fallait ba négocier na Rome. Il fallait ba négocier na pape. Qui n'a l'église catholique et pèse autorisation. Si mande ba yba ki ko kota, pour na kozwa président wana, pe ba kena ye. Et sa histoire moko, na bato baza vraiment informé ba yebi eloko wana. Na lingi na pèse, na zo pèse exemple elembo wana, po yeba. Allô? Allô? Bonjour papa, obengi biso wapi, kombo na nipe, lingi zambasa nipo na yo. Oui, bonjour, nga frère, bienvenue na Benya na Londres. Nous avons un problème, il y a Moussala, bon, Moussala et Katanaga, c'est plus que moi comme ça. Et on a un apôtre au bon de la peau, Yahweh, c'est la grâce. Merci frère, bienvenue. Nzamba Sungayo, Dieu Tout-Puissant, Yolobi était Oyako Salate, Aliate, Olobi était Motuako Lia Namoto Kinaye, Nzambe, bienvenue à Yoko Bete Kukenayo, pour éviter, tu es le Dieu vivant, tu es le Dieu qui pourvoit. Pour voir Moussala Ponaye, et si Kabanzele Fungwani, Nzambe, na libéré puissance na yo, pe autorité na yo, et Nzambe be Klesia ya Lola, et Fungwana, ba vane du ciel, et Fungamela ye, azwa misala, Moussala na e belé, Mokamana, Mokama, misala, pe apona, un bon travail, oyoko pesa ye, facilité ako sambe la Nzambe, Dieu na pambolie, na libéré kimia na yo, na libéré kimia na yo, na corde, Nzambe na s'accorde na Lola, pote mo Salé pèse Melaye au nom puissant de Jésus. Soyez bénis, frère. Amen. Merci, papa. Merci. Nazalaki Koloba, église est un lieu saint. L'état est mboka, aébi kobang église. L'état est mboka, aébi kotosa église. Mais esengeli église, et tambola, et salamisala, kolanda ba principe ya lola, et tosa constitution ya lola.
esala na kobanga nzambe. Alléluia. Poto ebi peke ambassade soka komi ko sala ba makambo eza doji na kati na mboka oye ba vandi tomona ka pe ba ambassade kangami. Alléluia. Amen. Ponatina ezaleli ambassadeur, ponatina comportement ambassadeur. Ambassade koki ko kangama. Alléluia. Mais nzambe na biso tant aux agotosa, ba principe ya mboka na biso, tant aux agotambola, ko landela mibeko ya nzambe, na kotosa l'évangile ya nzambe, tant aux oyeba, ke ambassade wana, église wana, ezaya ngaite mezaya nzambe, nga na zakaka mosali, nazo mikitisa, nazo sala kaka ko landela ba principe ya nzambe, jamais de la vie. Moto moko akoza na puissance te ako simba église. Moto moko akoza na force te ako kanga église. Pays moko te ekoza la permis ako kanga église. Oweza ko tambola na ko banga pe na ko tosa nzambe. Na ko tambola pe na ba principe na ko banga pe mibeko. Glory be to my God. Yangwana, bo comprendre bana nzambe. Tozali ba ambassadeur. Awa ozala mosali, ozala mwana nzambe. Bible zolo ba bisonyo selongo. Tozali ba ambassadeur. To pesa mela mission ya ko representer royaume ya nzambe awa na mokili oyo e pesa mela biso mission ya ko representer trône ya nzambe awa na mokili oyo e pesa mela biso mission ya ko vivre na mokili oyo na ba fruit ya Yesu kati na biso na ba caractéristiques ya Yesu kati na biso yango na ndeza miroir oyo ba gomona Yesu kati na biso oyo ba gomona ete église eza ko honorer e sika to uta mibeko e sika to uta. Allô, Kola. Allô. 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 Allô, c'est Faye Toto, j'appelle la partie de l'Afrique du Sud. Allô. I cannot hear you properly, please. Can you repeat, please? Allô, allô, c'est Faye Toto. Allô. Non, j'appelle la partie de l'Afrique du Sud. Je suis en train de suivre votre émission. Oui. J'ai un problème de ma mariage. Je voudrais que vous puissiez prier pour moi. Ok, merci. Dieu, nous te bénissons pour Ozalin Zambe Malamo. Nous prions pour le frère qui nous a appelé depuis l'Afrique du Sud. Il a un problème, Dieu. Et la Bible nous dit, « Ba oyo nyon sobaza chargé. »« Oyo nyon sobaza chargé. » Mais kumba na bango nzambe ba ya na ngoli bosona yo pe mokonzi na bikamwa yo zongisa oya kimia kati na bango na libérer puissance ya nzambe likola mariage ya frère oyo ba difficulté nyonso za la briser ba koko son nyonso eza la anéanti dans le nom puissant de Jésus na déclarer kimia na nzambe Seigneur tika nzambe of libérer ba nzela ma pambo yeso pana mariage ne go ahead in the name of Jesus Christ. Amen. Be blessed. Boye tozali ko sakola na tina mo Christo azali ambassadeur. Ambassadeur azaka na mission, mais mission en ezaka éternel maté, puisque tozali baleki. Toyaki na mokili pona ko vivre éternel maté. Toyaki na mokili pona ko landa ba posa nzoto te bisengo na mokilité. Mais toyaki pona to sakola bosolo, to te abatu bonzambe, to te abatu lobiko, to laksa batu Yesu, batu bazwa lobiko. Pe lobi bisonyo to zonga esika to utaki na mboka ya nkolo e pa ya nzambe wa sala biso, pe nzambe oyo akela biso. Yangwana yo comprendre, mission na yo ezana suka, mission na yo ezana eternel te, bison yo so toko leka, mais to yaki pona ko kurase maboko te, to yaki pona ko teya l'évangile. Yangwana, Bible lobi ete, mo Christo azali mwinda. Na koloba merci, na bandeko nyo so tango na biso esili, to koloba merci na bandeko nyo so bazaki nekutu pona ko landa biso, ezala ki wanangai wabino mosali na bino, pasteur Ntsimba to papa Ntsimba, oyo nazako kamba lingomba ya centre chrétien de réconcilier tokutami toza basé na Tottenham benga biso après mission benga biso na portable toza wana pona ko répondre na ba demande na bino na ba fond na bino toza wana pona bino bo benga biso pe bino bovandi na bandaku. Nous vous encourageons boya ko rejoindre biso et sika ezali na mosala tozo sala mosala kitoko ezali langa ya nkolo ezana nu ya sika. Tozana bo senga na yo, poto ebite, ozali solo mo Christo, ozali ambassadeur, ozana mission, ozana lipambo li kati na yo, soko ye kati na biso, ti sera vraiment le bienvenu, pe nzamba ko pambo la yo, lulenga ko pambo la biso, poto ko sala mo sala ensemble.
Yangwana nalobi kimia na mabota nyonso esengo na banda kuna bino na oyo bolanda kibiso bozala toujours branché na Olive TV pona lelo to suki wana nzambe na kimia aza na bino. Bye bye. Olive TV, anointed to impact the world.